Bienvenue sur Étoile Lune Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez nos vidéos, commentez et mokili bandeko na nga kobangisa pas posible mokili eza na makambo mabe moko pas posible mokili ekomi kobangisa na niveu moko eh bokoimagine te eza pasi eza mpasi mpenza komona kino na kominaté na biso ya toujouri des gens oyo bazalaka kaka wana mpo na koya Ceux qui m'ont d'engenini il faut Bango Bayaka qu'on Il faut Bango kaka Donc, Eza pe mawa Salut, salut cher boutchou salut cher Abonné, salut cher Connaissance. Salut surtout les amis de lune Inès TV. TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. hrbucou hr abone et chr connaissance ya tour oyo tozongi lisusu na makambo ya ye moko vie de loin comedien na biso ya tongo comedien na biso oyo asekisaka biso balobi soki vie de loin aza na filme donc filme wana ekozala koseka nde ase koseka asekisaka na niveau moko pas possible de lautre kôte toyei komona ma ya miso toyei komona cœur brisé comme je le toujours di mai ya miso elakisaka kaka tekino moto akufi te, te. ma ya miso elakisaka kolela r mosusu eza na situation moko ezolelisa r mosusu ka ndenge boyebi mwa mo makambo moko ekolelisa yango totiaka mai ya miso ensemble avec cur brisé bandeko na nga nini ezoleka avec notre comdien comedien na biso ya tongo vie de loan dabitud avant tokota mpenza na moi analyse na biso ya leloto nformation na biso ekozala bien nannaya kosensibilizer bato oyo nyonso to si cesapiè fois yakoktna nna biso nmooytko ybtasssbanza jevous prierai surtout de voussaboner massivement Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la bisso oyopenza yo pensa to chaque jour. Tokos makasi. Bande konanga, comme d'habitude, nanaloba chaque jour. Et zalaka bien sûr que ozo landa une et toi zala ya kovanda zwa mpenza kiti na yo vanda tia mwa mai na yo pembeni tia mwa ju na yo pembeni tia mwa sucre na yo pembeni kote mosusu e ka ndenge toyebi ezalaka bien ozolanda ngabongo ozoliaka toyebi kese dej 20 h pass mei zwa mwa eloko akolia ozoliaka mwa soki uh, babiscuit bapopcorne soki bambala sukali yo moko kaka ozoliaka otosusu bandeko nanga ozma ote mosusu matisa pel na yo naoo yoondoa nayo bndeo nanga ezlaabnda isso nyonso obb naokoyeba nini yakoloba lelo tokomi na bato ebele balandaka na, na ba. ba bango emissio te to omona azosotesote ma bakomantare na bango eza ka bakomantare moko ya mafinga bien kuya de ses personnes oyo bayaka mpona koreprocher bango keno landa emission ooyoka epi osali comantare mai bazalaka kuna te Landa émission bien à bouki binyoso ndé osala na yo commentaire awa to finga kabatute, sokyo za na sala yango avec politesse surtout na moko ya kitoko et encore kitoko mingi makasi bande konanga comme vous le savez déjà film en abiso, ya sika ya yemoko belvicandi poutine de lécriture bandeko na nga deja ezoleaezoleka bandeko na nga lelo deja ezalaki 6me épisode nini ezoleka na ndeko na biso ka ndenge boomona francisca na tanton vini bandeko na nga film ya kitoko na titre ya éducation na titre plutô ya surprise bandeko na nga film abien tokende kuna tokende oconsome tosalabapartage soki nan tosabona te na caîne ya lapatrona tosaboni de l'autre côté lobi ezalaki cancer ya ye moko fali ipoup a la star du momen bandeko na nga bien que tanp dejà bazalaki contre ya cancer wana entoucas tosepeli nous rendons gloire au segneur parceque cancer wana pe elekaki nango kitokos et place plutôt au Yohabetela qui concerne et à la Kinango plein pas possible donc grand merci surtout à tous les congolais au bazana poto aux bah, congolais nyos au batienda kipenzako soutenir star naby sofali pupa en tout cas Boyende tolinga ka et surtout vivant l'union fait la force dans le système moko il bien et encore il bien mingi makasi edico bandeko na nga toyei kovandaka ndenge ezalaka nalobaka chaque jour ar mosusu biso tolukaka matiare te me matiere eyaka koluka biso eyaka koluka biso ka ndenge boyebi ovandaka boye omoni baappel ekomi kokota ar mosusu okoti ka boye na bafacebook okoti na batiktok okosi ka nde tokosaka na a niniyayoutube ba oyo bamatiere ezokota donc ezalaka mwa bongo matiere ezoyaka r mosusu kolukaya biso biso tozokenda koluka yango te donc na matiere oyo naobetela lisolo bandeko na nga eza matiere eyaki mpenza koluka nga na systeme moko ya bian toyei komona message moko ya vi de loi asalaki na page na ye message wana cesour felicité inosby et rebo mpona nzembo na bango ya sika oyo ezobima bandeko na nga akomaki mwa message na ye ya félicitation kaka ndenge ezalaka bon ce tou fait normal ya olobakino soki moto amoni eloko moko ya bien petetre abenga motu ayebisa ye félicitation

azosala yango mpenza mpenza bien te olei nakende odécourage ye wana nakokitisa ye mei nayebisa ye mwa félicitation esalaka bien makasi yango na kominaté na biso tomankaka ar moko omona motu azobundabunda oloya okoenkourage ye ma okoya mpenza okitisi ye na se alor ezalaka mwa bien soki omoni moto asali mpe makambo a bien elokoa kitoko kende mpe ofelicite ye pourque o encourage ye encore de plus ezala kitoko mingi makasi edico toyoi e komona ntango ye moko comedie na biso ya tongo na nkombo ya vie de loin ayaki kolance message na ye mpo na kofelicite iosby na rebo mpo na nzembo na bango ya sika deja nungunungu ebandi ebele ya bato comme jelei tojour di etoilinines Et tv azalaka mama banyws namemelaka bino banws na, ba na système moko ya kitoko bandeko na nga deja banungunungu esi ebandi tant de personne bakomi koloba mpona vi de loin bandeko na nga toyebi biso nyonso vi de loin comedien na biso aza moto moko azalaka couli azalaka tras social azalaka naye bien nakoki koloba ngo azalaka na ye motu tekeno aza na probleme na bato emataki ekitaki okutai e na bamakambo wana te ye azalaka cool so na ye très kol na bato nyonso to soki oyei koseka naye bokosea soki oyei kosepela naye bokosepela e na anee oyo ya 2023 bitumba ezalaki mwa ebele deja cete oumois si je ne metrempe pas aumois de juin juillet bamakambo deja ebimaki mpo na libala na ye mwasi na ye azobimana mobali mosusu e na baodio ebimaki ya somo don bambutumbutu pa obamaiae na ye e apres sa mwa kimi ekotaki duku toyei koyoka toyei mpe komona pase video wana biso nyonso tomonaki ndenge babwakelaki videolua maladi ya mbasu

vi de loi ayei kofelisite inosby na rebo mbutumbutu ebandi ke no wana ny ao azosenga bango mbongo alingi asenga bango mbongo yango ayei kofelisite bango pourkui bato mosusu bamisicien mosusu oyo bayembaka afelisitaka bango te a lelo akoma kaka ya kofelisite rebo na inosby parsee safai batemp ebele i vi de loi azosala te tr aza na posa bongo na po na e yango azokoma ba bongo bamona pokebaknde osungaye na eza bamaamboyan naobandeo nana esalaki nga mpasi yango nalobaki te bamakambo ya bongo ezalakaka biento ya kosalelanango analse bandeko na nga esaai ma andde osala mpasi na motema ya omonake bato mosusu

ya bino bosalela biso na bakomantare bandeko na nga motuna na nga ezake eceke kokomela motu félicitation to koyebisa motu felicitation eza mabe eceke soki oyebisi motu felicitatio ifout aya kaka kopesa yo mbongo to batolobaka yango avec interet u ndenge nini bandeko na nga wana mpenza nde motuna na nga parceque komona banungunungu oyo ekomi kotambola sur les réseaux sociaux ezolekelanga ezolekela nga makasi mpenza pas posible analyse na nga bandeko na nga nakoki koloba na omona na nga mabe te oyo vi deloin comedien na biso dailleur akiki nosalua en passant hein? topesi ye bambote place nyonso azolandaka etwalininstv napesi vdelon bambote na, si na systeme moko ya biena mwasi na ye ka ndenge ezalaka na monana nga mabe te bandeko a nga na a oyo papa vdeloin asali cnormal ya omonakino moto abemisi nzembo ptetr olandi nzembo wana esali yo kitoko oyoki yango olobi ah, motu oo penza ayembi bian ah. okoki toutefois koya oyebisi ye félicitation petetre bokuta bokuta so bokutanaka bokutani antuka opesi ye bafélicitation soki oza na nimero na ye obengi ye olobi antuka nzembo na yo wana kitoko antuka félicitation soki pe omoni keno elekeli nga felicitation oyo nalingi na partage yango na bato mosusu cet touta fait normal otia yango na bastati na yo otia yango na bapage na yo ya facebook nga naomonana nga mabe te ata mokete eno veloinasali bandeko na nga tolobango nan veloin abandabamakambo yathâtre kala ceincerne mbongo aree at oyo aaelitrnai batatr tr yango andengebato baoloba bongo na omonananga ate parce que quand la vie de loin, azala m'obali moko bien organisé azala m'obali moko azana ba mbongo na ye azana ba mbongo na ye ba ndeko ata conseillez ata soki a tourné ba théâtre te, ata soki a tourné na azana ba mbongo na ye et lomo susu pe photoye ba kabande konanga ndeko que parmi nos comédiens il y a des comédiens oyo ba tika la na bango ba mikabika na théâtre mais il y a aussi d'autres comédiens basalaka na bango ba téatre me bazalaka pe na misala mosusu oyo basalaka baza na baerce na bango basalaka baza na abiloko ba na bango basalaka jsse ebele ya bato tomona deja ndako ya vue de loin vi de loin aza na ndako moko bandeko na nga neti vila aza na ndako moko ndako ya kitoko mai ndako wana eza ba tekea bambongo ya batâtre oyo basalaka te aza na babisiness mosusu ba oyo asalaka aza na babilo mosusu oyo asalaka oyo ekotiselaka ye mbongo alors ata na minite oyo azobela ka ndenge toloba n azosala te bambongo yango akomi kopublier ko, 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 bamessage parci si parla bafélicitation pourke basoutenir ye te aza na bambongo na ye ndenge aza boye vi de loi aza na bakonaissance na ye ya kafukafu aza ba na bakonaissance na ye oyo ya koloba te keno lelo soki abengi kaka eno aza na mposambongo eza na bambongo ebele kobima eza na bambongo ebele kobima toye bango bandeko na nga nga namoni na nga mabe te to koloba tek alobi yango par intere aza na mposa te eza kaka kofelisite moninga ka ndenge bafelisitaka bango bango mpe baza na bafilme mosusu oyo bajwaka tomonaka I ya de spersonne oyo bayaka balobi félicitation cest une fao ya koenkourager motu ce une fao ya kotombola motu kena mosala ozosala eza kitoko continue pushe encore ezalaka bongo eza tekeno soki moto alobi felicitation seke na nsima felicitation wana makambo eza te soki ye evi de loin azalaki na mposa ya mbongo ya inocby bandeko na nga alingaki mpenza as, abenga asenga eke naza na mposa ya mbongo azalaki alingaki aoma e aomafeliitatio pourke nosb apesanga mbongo te alingaki kaka abengi ye parcee aza na nimero ya nosb alingaki kabengaye alobi keno nosby ndenge eza bo naza na mposa ya mbongo aza na nimero naye bakomini kaka mei soki abengaki te ye yeah, ko ya komine yeka félicitatio cest justement une fao ya koya kotombola motu ce uniemet une fao ya koya koyebisa motu keno mosala ozosala eza kitoko bandeko omoni na mindele mindele soki moto azosala makambo a bien bayaka kokumisa ye bayaka kotombola ye mai na cominauté na biso soki moto asali ka makambo neti ka ndenge vie delon asali alobi félicitation directement na comminauté na biso ecreaka toujours de probleme ecreaka toujours bapolemique ecreaka toujours makambo keno asali yango pacqe aza na bezoin asali yango parceqe emataki ekitaki bandeko totika biloko ya bongo totika mpenza biloko abongo bandeko si ba charjo, na ngai siko yango nalobaka na ngai shaque jour na ominté na biso tookomaka 1 o na nive moko bato mosusu banda ba oandaka baobanda ba liusukolobate arcee aont na, na biso oyo nazo omprendre ezake soki moto alobi bato baya kaka na bajujma na bango alobaki boye parcee ekendaki boye parce esalaki boye

n toucas r oyo avant olala rassure toi ke baniforme ya bana na yo eza bien eza ya kosokwama soki eza ya kosokwama te kende mama papa bosokolaango r oyo na tongo borepasaka banifora bana lelo tokomi komona bana ebele baokendaka na baniforme na ole hiffo moko pa posible r mosusu omituni mwana oyo ee azalaka na baparn to azalaka na baparen te nrassurezvous shr paren dejà samedi bosokolaka bauniforme bana dimanshe bongo boza ya kovanda botala na binote an ntangobabimaklibanda barprsentaka biso baparnn soki mwana na yo aza desordre soki mwana na yo azokende ba na bauniforme moko eza bien te eza nasalite

ebandeli ya, ya ekole tina eoleoband osila bazalaka natemya koceke bakaeban na paran, mwè, mwè, nanayou, ba bango teraprès aoins iwmwan nyb bbabango bahaqe jor après ibaeynssez au toae oyo iisoi esili obombeli yango Alle Osombi kayemo sousuba bik ba crayon ozo che kaka chaque fois et salaka kitoko et encore kitoko mingi makasi. hr buchu here abonei et shar connaissance tokomi na biso na suka ya mwa partage na biso ya lelo ka ndenge bozomona donc suka na biso yango wana bosalela biso bapartage bo bo ba ba na bandeko mosusu ka ndenge ezalaka bobosana te kotiela biso bajme bacommantaire na systeme moko ya kitoko baibay la famille yo, et à la prochaine